Bote na balandi nyoso na banza kiano a partir ya bisika bozaleli eza o abino mwana na bino ndeko na bino kulutu na bino yaya na bino mwana kasi na bino epenge Fofana a partir ya quelque part na lobaki mambo na okota ngote mais moko linga boule kolala kolamuka kota ndenge ezokendele na bato ba oki koloba te bazolobela tato zali na komba ebele bazalaka te yango un moko na tiaka parcours nke yepenge Fofana parcours yepenge Fofana po moko tuso tala kata na bimina baze babi atala musulman oyo tala petit oyo zoba na komba na za ya bato ebele na combat pena, je dis, na combat. Car tout ce que dit les pères, nous avons battu la moli mounaye. En 2011 a décidé qu'on a la candidat président de la République. Qu'on Congolais mbongo et où t'as le Lubumbashi, qu'on où t'as le Lubumbashi, qu'on a qui chasse dans le stade de Marty, Fofana et penga tia $100. Qu'on y a moutou, peut qu'on défende moutou. Toko zana mutu toko tika la fidèle na mutu wana eza biloko eza différent et balanité la pilpil na tomate balata ka varese ya rouge mais ba beta compétition mon côté po pilpil eswaka tomate za ngai pe esengo na loba maman na yebi o pe il mange o pe photo ezali pour ça que moto za leader pour ndima okanga na photo il faut ba contribution to eloko nini omemelaka ye. Parce que photo est un symbole. Il y a qu'on reconnaître Moutoua et Bio, Tobo Zalaganae. Pena le corps a biso to la droit au Kosate. Pour un mot qui a dit que date coquille, Facebook est zongi selio oyo salaki na date wana. So tuni na jelisen na ebiango. Ba le 19 tout aux obima na ebiango. Ba to ba marcha kala, marche ba chrétien, ne le corps a biso aussi to marcher ango. Je me rappelle à l'époque, en 2011, le même jour, Batumba, RTV, Batumbi Fodis, Batumbi MLP. C'est le Bolaka, Batumbi, le président de parti politique, rôle Nabino, outillage Nabino, tom produit Nabino, Kokosa. Voilà, Batioli Bosso, Bazoyembela yo, Bamemelo, Badrapo, mais si tu arrives au pouvoir, c'est comme aujourd'hui. CPI va conseiller, CPI, va ministre, mais va coloni Kambo. Le 19, quand va jeune IDPS, barbare, jeune mort, voyou, tangate. Mais c'est là qui va nous pouvoir. Pour les mitouks américains, les veste, les bio, les appartements. Nous avons dédié émission Oyo, na Ben, na Christian Moukadi, et na Atibal. Parce qu'Atibal n'a pas dit président, il y a force du progrès. Du progrès opposition, et ça dit du progrès, ils ont quand même la télévision, ils ont ça la débat, ils ont expliqué pourquoi du progrès est un mouvement informel. Mais on arrive aujourd'hui. Nous avons dit progrès, mais il y a un été. Pour entendre procès, nous avons ce cas. Comment on a mon panzisango? Oyebi Meko Yezerte, Oyebi Zakari Bababa Soute, Oyebi Serge KMT. Toi, pour nous, c'est la partie politique. Oyebi va Liaoute, Oyebi Kiba Sate. Oponi kozala premier ministre, to Nzamba Tindiyo, Banomeyo, to Babimisiyo. Moyebi Patrice Emery Lumumba te. Yango to souffri, il y a déjà balba Keno Lumumba koufé la moisi. Mais l'ami Touni, quel politicien congolais a reçu la politique na moisi naï. Et il va toujours yo mo reçu la politique, mais moisi na ba bazana na poto. Au sein parti politique, mais même va tu parti ba militaire na o, ba yebi moisi na na banate. Et un moment porté sur le déposer candidature à président de la République, Moni, qui est amené moi sinaye. Tom tu as connu ministre, de moi sinaye sali fondation. Ce qu'on a aussi. Na reçu la même bâti à nous quand même.
parcours et Penge Fofana. La politique, s'il y a qui concerne marche, tout qui concerne l'élite, là, c'est que du vivant, tout c'est que du mort. Après, invité Nanga, Nalukisko va victime. Bateau va lui passe, il y a gaz, il y a mauve, il y a rouge. Bateau va lui passe, il y a lit. Bateau va s'aider moka boloko. Mais on se retrouve aujourd'hui, changement. Kabila a accueilli. Bango bazozanga ta lipa. Bazozanga ta miliki. Bazozanga ta loso ya koli ata fufu. Ata semoule. Bato ba kota makala pour aibiter, pour violer, mais à manger ça, on va sambisa bango, on va condamner bango, lelo, bango ta bango ata na misote. Bato là que no Kabila zonga na Rwanda, to kamwe, ya komona ba Kolo Congo, bato ba yuba ba Congolais de père et de mère, balandi Kabila tina Rwanda. Mais oyo lo ba kilobi, na oyo lo ba lelo, ngai na koza l'église au milieu des villages. Na komizala face B, na face A. So bilo mo bato bokola na émission, bomi tuna pourquoi ba politicien baza ko likaku. Ba chana ka banzete. So ki ba mbumesili koto a sauté koto. So on est manqué ba politicien congolais. Oh ba lo ba kilobi, lelo va changer. Le lege moko lo ba ke notre seigneur nga kebo ya kozonga te. Parce qu'à se trouver ministre na gouvernement à Kodjo. Le moment où Tshisekedi se trouve au pouvoir, il n'y a pas remis Tshisekedi. Quand même pas Kolo Tshisekedi. La politique congolais, il faut changer. Kabila Rwandais, Kabila zonga na Rwanda, Kabila zongi na Rwanda, ndoto elati couleur. Mais Congolais alani Kabila na Rwanda. Pour quelle raison? Na kolobela lelo qui concerne Franck Diom. Lobby azaraki nani? Amemaki ba Congolais to ba Congolaise atalisaki bango nini? Lelo Franck Diom a comme na couleur nini? Pe nini etindi Franck Diom alanda oyo alandi? E bato basaki na élite. Na préféré le ba mwebele ne bandi. Poto koyoka muto a eri Franck Diom. Pour les quand même famille biologique naïe. Pour la famille naïe mutasali politique azate. Là, nous sommes à la pétition, mais dans les seuls, on a vu là qui ça village natal de Franck Diom. Ils ont village au Vungu. Oh, bah, c'est là que Franck Diom a des moyens politiques à Bunde la on a deux choses. Pour un réseau, la communication. Puis au Vungu, il y a un centre, il y a un examen d'état. Ndenge bato ba sa dissertation moyi. Bato ya ovungu bayaka na dialo ou bien bakendaka na wele ou bien bakendaka na chumbi. Depuis Franck Diongo apona kozala politique, abima député national Mbalombal atikala kolobela province na ye Sankuruté. Tant que Mami Moïse Katumbi candidat akomi na loja abeze mabele Moïse a mopé azuité. Lelo bato ya ovungu bazana centre examen d'état. Ngai Fofana pays. Na 2006 wa yake no ata sénégalais. Na yami mona mboka Dexi. Maître. Yemo ko expliquer biso aza maître ya bale, aza maître ya quartier, aza maître ya judo, différence de ça na maître msusu azuka kombo yemo ko akoloba. Pe le Franck Diongo akomi wapi. Bango ba se retrouver wapi. À quoi basala lit? Abana ko la kabango nini? Maître Dexi. Mbote. Mbote ndikonanga epenge. Na sepele belé lisusu. Vraiment ba nostalgie au lobby na kanise belé litsoto sali. Ngai kombo nanga Maître Bessi. Mingi babenga nga vitrier. So ki babenga vitrier. Oyo papa molera bako bengeza ngai. Na judoka, Maître judoka. Nazali qui garde rapproché, il y a honorable Franck Diongo. Donc, Nande muna kotane ba prison. Oyo mona ka mese Hippolyte Kanambe alobaraki ba garde na Franck Diongo ba beta ba soldat ba kosela rande ngai. Donc lelo to ipotolo ba vérité. Naza contre mon touté, na ko lobaka ka vérité. Oyo nenge passa
na ndenge pe koleka pona mboka na biso. Donc et puis ça rend vraiment d'abord premièrement mawa mingi comment on lit au biso to bundi et qui lit ya ba valeur les loli tango et commis salut ba démocrate ba commis ba assassin ba démocrate ba commis ba rebelle ba rejoindre rebelle ba ke a kozonga na Rwanda parce que jour oyo vie aloba Kabila doit partir ngane na gina sima na ye mais lelo Kabila a zongi Rwanda Frank Diongo a se retrouvé puis na Rwanda et puis ça rabiso passe mingi bande konanga vraiment on a eu sabino lelo bato na zalaka na bango mususu bakoti mabeli pour quelle raison on a Hippolyte Kanambe alors naki koloba eloko moko ndeko na ngai il faut to relater moi li solo muke ya mona kona benge yo donc après tout qui na boy ba ba to kosa avant to qui ba talaga fofana lingi tala voyager seye to ajo lukabwa kangunda na lingi penda o expliquer citation ozala kinna n'est pas Frank Diongo boye bana ndenge nini pobo koma pe alaka bino nini to ele oneme makibino pembeni na ye. Donc d'abord premièrement Frank Diongo c'est mon vieux à quartier via fani na mayenge ngana vandi na mbongo na commune Kinshasa na koli pe na baleki na ye na tangi na baleki ne chik moko ngana zala ki chef à sécurité na ye même temps la ki gars rapproché na ye même temps chef à sécurité de makambu nyonso souffrance nyonso o Frank Diongo aleka na ngona et Paul qui a Hippolyte Kanambe ngana assistant nango pe na nyokoma na yango donc le Pierre avant sauter avant comme sécurité à mutu to rapprocher à mutu to chef à sécurité à mutu nani a s'intéresser qui est pas moninga non c'est important le problème est lota mozo kolo bana na vio azana boutique to azo évoluer voir na kolo ba ko saté via intéressant ce que na MLP ngana raté bala sanga ta carte adhésion exacté viende à Lukanga petit nanga il faut tout zalaka alors il faut tout tambler no mondenge lelo na komi wa na kosani wana na fait au bunda na muke wana ko ta solo ba député te ba yebi masolo te ba député te type na benga ki collègue nanga sana sama beli maître Saito si ndenge ba DTP to sala na bango muya to ki ba maître animal donc lelo na lo beloko o ke pesa nga mawa pe pasi biso oyo parce que moni ce qui vie film wana yo zwa kango na vie na yo ongo na Hippolyte Kanambe te ndeko fofana nako beta lisolo pona beta na sentiment te ndeko Eliezer témoin yo moko témoin Peter Chani témoin Flavien témoin Yves Bouya témoin nani l'autre Edimon témoin. Alors, et comment les 18 les 10 lettres que ma papa tient Tshisekedi. Ngam na ki chargé la sécurité on a parce que l'organisation tout ramener sur ça na siège na biso. Parce que et nous on a triomphal et ça m'a pina triomphal. Donc papa tient Tshisekedi, ne papa tient Tshisekedi avec il faut topper ça. Carte rouge, carte jaune, 2 jaunes après rouge. Première carte jaune est banale 19 septembre 2016. Biso to zoki axe ya Ngalema Kitambo Banda Ngalema sacrifier bana bato Bimi Président Félix bazoki axe ya limité Président Fayulu bazoki axe aboyena ndeko ya Salomon nani ndeko Salomon ndeko wa tamana Moni de la ba Fayulu alors biso to zoki axe wana to bando bima to bimi to bani na résidence na ye to bimi to ya pa to comme justement na entrée donc côté batiani na régie des eaux to côté na moura ba film yali alors babi bo le katé to fonte to Dieu magasin la caméra bon mon image so côté le documentaire de ba mon na comité kuna lobi no biso to ça marche pacifique to leka to leki to bando kita population to kita. Là, tu es comme justement na c'est vidéo na bandal. Babete so ba pour pourtant na Ipasoda ya Hippolyte Kanambe.
C'est venu ezalaki école, mais à l'époque ezalaki ne cas ya soda. Babeta biso masasi à la mort. 5 personnes de koufisa 11 personnes. MLP. Via bi photo avancée. Batusu baki bata somo. Venanga ya mutete la nani autour on a gouvernement. Tout ça là qui na venanga to ipena Cherbe okende, Cherbe akimi, Lutundu la kimi. Na lobi na ndenga mabete. Somo na kale ba moni. Lutundu la kimi to bando progresser to bando. Ba tamba auto na G7. Ba na G7 ba yesu. Ba message na makambo la jeune biso na opposition. Voilà, il a été en 2016. Tu connais justement na rompe bandal. Tu écoutes na Kanyama. On a l'époque Kanyama né ville yaé. Kanyama bito les quartiers. Affrontement à Kokita Kimi à zone 150 kokoro. Tu progresser. Tu vas progresser. Tu commences justement na Bayaka. Tu dis Sayou, Asosa. Mais via les places à vendre, je suis au politique à regretter. Tu sois maman na affrontement. Na ba soda pire. Ba oya okufa, ba kufi. Ba oya ozoka, bazoki. Objectif photo comme triomphal. On a présent Tshisekedi, présent Félix a commis triomphal, mais maintenant c'est des qui a zongi li susu limité. Ba corps, ba binguso ba bimutu moko sa kufi ba na corps na siège. Alors tu progresser. Tellement ça c'est le cas qui a trop. Moi na bendana. Via à perdre connaissance. Na dit na le on va mettre votre sentiment vie côté ça y bien. Na memaye na mukolo bando kimana e. Kimina e ti te ko bomba na lupango moko. Côté to bomba na lupango wana. Alors dans quelques minutes la bi to ko vanda tes photos longwa. Minute ya kotanga il fallait te bima tu veux comment ba pemba oya to bimela on na ndenga sima na jeep to ba no progresser to ko kutana bourgmestre ya kasa ya kalamu kadima atem na ko na avec arme e makamo bo ba yebi to avancer ti to komi na ndaku na ye elelo famille na famille bako ya kolela bana bango bobimaki na bana bango bana bazongi te ibeni biso moko pe to sa ba garde ba buli to luka ko to mona bango na ko so appel la cancer besiko ya ndaku te soki yo yendaku et vous ala grave ah to moni déjà mamoura bakiti à l'époque wana tellement na sportif bato basaki ligue des jeunes a pe perdu bango tout bayibakinga nde bazala ligue des jeunes au monde ba kombo wana nyoso tous les sportifs wana on a ben kin mobimba bayibakinga babi déjà besi yem do mine troupe kondo kuna bayiruka na parler ba moninga ti na bité funa lala OK obika mo monde zalaka mo camouflage na ju appel ya vie na 3h30 besi ozawa panga la bina za place boy bima kende na siège batumbi siège ndeko Fofana 4 donc Kishasa mutute ndekete eloko-te na bima na camoufla na ba 5h30 na yeti bo sa siège na ko mona siège ekozika na tali boyo na fonis ekozika na qu'est-ce que pa ya Martin Fayulu erreur salama ki ba yeko tumba ya tipo APPRD alors na binge na biboy babi yaka place boy na to kutani nayi to ko sala émission o ya lata monira rouge o via lila Falobi besi le mois la kene na siège ya IDPS na siège ya IDPS pour le so bat bataillon au monde na siège ya IDPS na biso to yaki to on va pas fréquenter te ba lever ba toi to yo wana na IDPS rapport na ju ba photo habitana mambo salami to solo li papa mais monsieur Bandi il faut que kunda batu na biso wana enlèvement ba pele ko benganga to yebi yo calamité to lever to boma yo bo yebi ka komba biso na résistance to ba relo ko tia to bi wo ye ya kaka to ko zo bibembi na morgue ya mama imo ba boye ko pesa so bibembi poto so bibembi na si yebi so ko na passe ba bibembi so bebaki
bibembe mususu ebebaki ba famille wana yebi to tu bibembe to na on a siège tous corps ya bato bakufi ba famille na bango bakolira récompense ni bo pesi biso via ba websa bango boza la calme to ko pouvoir surtout pouvoir to ko récompenser bino via benginga tout si stocké par présent Félix et présent Tshisekedi on papa Etienne Tshisekedi envie to ke kuna ba sololi ba komi ko landela vie carte jaune leki to ko beta deuxième carte jaune tout ça la même chose et comme le 18 décembre trop ce qu'on a point au bakanga biso le 18 décembre tout s'arrête to bimina vie OK baba ko landa mouvement na biso to bimi pas mutabenga biso Denis Sesanga il faut to kutana kitambo justement na autant en place en hôtel et là moi café mo to komi wana to vanda OK biso peut to on to boya so to tambola to ba déploiement na biso ba tu so ba ya avant to moni tambwe mwamba autant la carte moi poussé na so ya bitambwe mwamba za wana so na téléphone petit so ki ti mo panja so sur la carte mais on a te mo ba quand ba vitre on yo comme on le biati à ça la plus de 1 heure du temps na côté li présent vie ndoza otambwe mwamba za libanda Denis Sesanga yebi alors là biso to bimi to démarrer car to dondo kende tambwe mwamba pas démarrer car nae biso kinzela kitambo to komina kitambo to kuta moura à la mort balandi mouvement na biso to yekoma na siège et na résidence nae to côté na résidence to fandi to bando solo là na bon lobby ndeza na carte rouge to benga bato ndeko penge na carte rouge bala sanga parti politique oyo na carte rouge ba marcha personne Kabila bimisi ba engin oyo mona ka tsango partout avant 2 jours abimisi ba mbwa o vient là abimisi ba mbwa abimisi ba char ba nini to na ba famille hein ngaba ndiko ba benga ba lobi na nga besitika tika ko kende to ko kufa tellement na lingi mboka batu ya PPRD babana ko tinda batu ba corrompre nga na ko tanga pe ba kombo na bango président Ligue des Jeunes na bango le peut besoin na bango a tinda batu yo a résistant yo makambo ba ndango lelo te talaka yo na litso legi bango frère mais tellement to na bolingo ya mboka to bolingo ya mboka to trahir mboka te il faut te libérer moko to fandi na vie via bengi biso Frank Dion abengi ngai abengi bato alobi banani o bali ba kufa nanga ba boye ko tombola maboko vie ko tazala yebi ngabinga adwa o ba ko kate bazunga mutu moko to tuna ngai ko takoma habité o monde ngeza ba benga benga déjà babi nga za ba ko service ya présence ya police kana ba pesa ba information abini za il faut longwa wa OK bon matin ambassade mo sikoyo ngabi ba yo soko okei au moins tu milite abi jamais na ko kinondi mana kufa to butu to lali tongo mobiliser ba siffler to beti na demi marche to bi ba bo nie deko to zongi minute otanga boye to ngoloka boye masase bandi bon beta masase na musika ba boko yoka ba ko yamba o honorable Frandio Mokima banje ko ya ba na ba moto ba ya na ba blende mo ba blende ya Kabila ni boya donc artillerie ba to ba 12 ba char makambo na Kabila kité vient à perdre vient aux en place okende o mikara besiaka yaka tozalaka plus de 1000 et quelques tout le monde tala musia zaza ba ko sauter ba mire ba famille moko pe benda tutikali ye nga na 12 petits na mema bango ba petits wana misusu ba perdre connaissance de ba komi to kangi portail to moni masque komi ya solo masase bandi tout ba jean communication libanda na bato fait mando benga
Ntali boso via benga Eliezer Tambwe. Ouais, là je me rappelle, on doit la chambre na yé accouché. On doit dans sa chambre na yé accouché. Là le tundula. Mutami balé abengi Fayulu. Walbara Monisco Zoya, mais abengi ba service nyonso ba boko répondre yé. Abenga bo aboyi, ba benga noko na ye nani oyo olinga. Abida pekisa kiyo. Ngaboyi. Ndeko minita kotanga bato wana donc te bayaki ebele babuki porte mamati bamire nayebisi yo balance roquette babando buka via koti na chambre nga na ye bapeti biso bamati na baplafond muwa nayebisa bino oto likambo au sérieux babandi wana kakakakakaka vie apedre nga naye kozwa batelefone abi batelefone oso batiki très savie. Quand tu as téléphone, et c'est là qui va Samsung, Samsung va valer. Quand tu as un iPhone, mon con, pou. Quand tu as SIM, via le commandant Koloba. Si on a recours ça, les quatre émissions à répondre. Pour qui, SIM na toilette, phone, téléphone à Boakibo. Bando buka. Papa, babuki, petit na carte, qui minutes sur dans la chambre, tu as une chambre. Via Pedre, bato bakumuna liwa, ba oya kulela, ba oya esprit ba kulela, ba otala, tout le monde a ce que est tout bon, ce que tout daï. Wana zolo ba enyeze ba koti, ba bengi yango bengi. Via bengi tous les batou, abenga ba poto. Na benga Fayulu siko, wana na so ba koti, o c'est pour qui ba sim. Moi bengi za souster, pour trouver la sorte de na faire. Ah ouais, ba mati ko ba tol. Bamunga baluki na sima olobina biso bosaka naka bokufa lelo ndeko fufana na kanisi obelo pesa nga mawa na kanisi ka na osonga kaka na kanisi ka obato kange ana martyr obato kange na martyr calamita vakende nga na protéger nga so ba téléphone ndama so ba téléphone na bino bozunga 4 bozunga nini ndama so ba téléphone wana o ato kibya kala mingi te na ndenge bato kange oyo makambo osala émission akolobana nazalaki na ye wana pe tokokoma le sikoyo babuki vie sikoyo nga na liboso boye babendi ngai viango mabwa beti kosa munduki ba via soki kolengo alobi non boti kobeta ye mais mo ba menace biso bayola sapso na pelouse batu fie balati kagoul bakenai na wabisa yo première fois na mona atana ni mila o mbila et la police te ba commando bando torturer biso na nuana torture à la mort batu baligote biso na chef de sécurité yeyo batu ba ko banga baligote un à un ba no matcha so boka biso toki demiap tokota demiap na ekuta fi na demiap fi bati na demiap bo biso do fandi nkebo obemina kwa yi obemina ko la ya kuti ba so na vie biso to mo kala musika motola so ba so la motola bata motola bon mais là tous les gibiers on a kanchach siko immédiat tout le monde ba range d'abord on va caro de ma ba tu biso singa ndekole to comme na kanchach babi bino kati bokolongola ipolice kanambe bino banani ordre nyonso oto koloboyo ipolite devant là na koloba pona kosila mutu te chef état major wazo kutolonga chiwewe présent il me répète chef iné présent colonel Zetambila présent baji muninga na biso ndali boso ya munene baki otie loboko na acide comment mal loboko mutebeli babando torturer biso ba torturer biso de 10h30 à 19h ba du tio ba ti barre de fer fimbu à la mort babokeli biso mai baboka mai po place ngo zana te dango izana nzete mai zana pompi ba ina bidon ya lotoko ba bibo mela to bito mela ngo to ba ko mesa so na force ba ina diamba
celui-là au ça Gérard Chiwe wa sa vivant Gérard Chiwe wa télémi otala ilunga kapeta télémi nzetambi la télémi tédé wana télémi plus de bambila nyonso becho limbi bato ko perdre connaissance ba perdre l'autre côté abeti biso fort to betama bino batini bino yo masala nga mo kapé petit na nga ye po ayebana na Chiwe batuni nani ononga te mutabenga ngai be batini misinga na défait colonel wana ya demiap o aki adjoint ya défait Kaimbi alobi so bolobi avec to chika bino soki bolingi yo comme chef à sécurité to benga ba presse ba filmer bino boloba ke non bazangi na plan to tumba ba station to ba to critiquer régime to considérer makamwa bi soki na lobi ya mabe likambo bas nzambe na likolo ko yoka bango ko via yebi ba betele masolo pe Chiwe ba betela yango kabisa insela ko considérer makambo mukola bima pa Gérard Chiwe ba to kuta Chiwe abi félicitations petit général ayebi singa nyoso voilà les rabini car les Chiwe azana pouvoir alors ngabi na yebelo na olobati même si bombo za la résistant bato to ngina bango ba pedre oto seki boy ba plan nyonso to ba ko sala ba marche ndayeba ki onga ganga kamza boboka ba track ngam na sala bo parce que ngane na tête na bango alors le to betama lieutenant moko ya mwasi ayi abi bande konanga botika ravi boy wana Chiwe akosola erani ilunga kapeta R2 soka na téléphone na Swahili sikoyo major moko azalaki wana ki photographe to ebana kanai abi monde basola bo kabila imuntu akobenga imuntu akosola Monesco bayibo kati Monesco kateke ya ozwabino basuki wona Monesco landi biso tina kata kanchachi ba ozwabino te tobi bo to ikoto zate soki Monesco ayibaka te aloba te ki ba lefe bato banya ba secteur soka R1 na ebisio ndiko nanga to ba lobetama betama ba perdre ba connaissance donc nous autres déformés jusqu'à ça il y a 4 jours hein, ou 5 jours ba jubiso tout le monde ba moko téléphone tout le monde radio na ebo chip mo yeba to ya kancha ba yebi Land Rover a pembe ou ba secteur bato chip ba finir capot tout le monde ba makile webi abi na to bo secteur bino to telemi moko na mongo ba okanga biso wa photo ta kumbuno ta bata de mia ba okanga bongo ko kuba ko tsaso na jeep tout le monde a minute téléphone sonné les sous il nga rapeta ki ba suri momo yeka bo abi ba sole boutique bango bo beta sous te koki bo ko tsamo na kasho ba tu ba kutu ba binsi biso ki tsaso na cellule so koti na TD koto cellule mais y a premier niveau deuxième troisième na fond kuna ba tikino ni ba boaki mai humidité pour mon mutu ora voix mais mutu bo monité un moment mo boy capitaine noa na kati abina abisibiso bobiki bino bango ba ki sekité bino mais ba utu benga moi pas pour ma bino ça susté parce que alerte na mine pesi partout monde entier ba France 24 lobby ba TF5 non ba tona ba disco ba omona na te ba tu ba biso wana 0 R fimbu dans na busayo ndiko na ngai epenge tolia kate makamona no ba via yebi ilunga kapeta yebi tomela la maite chaque jour ba to déformer maman Samsung tellement ma beaucoup bougé te ba articulation ba tambola assusté et comment vendredi vers 10h Massa moko a perdre connaissance ici il y a bien plus de 1 heure de temps chef wa ina catch na chef akashwa benga wa mudu ambulance ba tu massa ba kina ye li ba kina massa na comme on est wechi au Congo mona matete ba tuer ba réanimer ba ko zongisa ye makamba ba te ko minene ba ko lobela ngo il faut ba to longola bangwa tshaba ngo singa parquet to komi na parquet ko ma te ko tabol yo monabi
capitaine ayo tika bino parquet mais a gagne la procréer di vous tika bon tante bon bango mbala moko ba tshepso na kasho to bouger raté ko lia ba l'exception na bata parquet témoin nga Sylvain Mutombo excellent Sylvain Mutombo Sylvain Mutombo témoin na biso wa c'est ministre de défense d'époque président Félix le Sylvain Mutombo ki bon na moni ngi bo ke bengela ngaye le Sylvain Lela ba maman na parquet ba leli ba ko lela eta auto zalaki nango parce que moi je me rappelle avant boya parquet to yaki na tongo ngai Eliezer Tambe Mike Mukebai to e awa na parquet na boulevard nde ba signaler honorable Eliezer na Mike Mukebai no fois que Diongo ba yaki na ye na butu na pola pembe na makila pour qu'il y ait la tali alobi akoki koyamba ete pe batanga komo ya bemina na parquet nde babi bakena Frank Diongo na cachet judiciaire wona bakaboli biso na cachet judiciaire nde na cachet judiciaire na tongo kobimaka honorable Eliezer abimi na Mike Mukebai là à l'époque atambo na ketcha noir basoda baye babi bolongwa da 5 minutes mon honorable asala stratégie alongoli ketch so bakoti na mutuka ça vient comme si ngai nazo kanga isko ketch na kanga elase poto zwe fo wana Frank Diongo na pui depuis ba boakiye nde kozwa bazwe information le wala makile gangi moto azaki na clé na pui wana na cachet judiciaire nda lobi oui Frank Diongo aza awa depuis ba na ba 2 heures no ba leki na kiosque nde ba lobi na kiosque nde ba lasa ke no Frank Diongo aza na cachet judiciaire tous tout kana ba 12 heures ou 11 heures ba maman posé ba na bilo biso to samba na ba kotisi biso mukia o samba boy to moni o ya longwa o ya aner Kalev akiti ba biso Kalev akiti abi jamais possible ba to ba vanda te procureur lobi bo pesa magistrat so pas magistrat babi mais normalement on ensemble ça bateau de tabato baza boy moins te to sa réquisition ba kina na reçoit traitement ba boyi Kalev aboyabi immédiatement du ordre président de la République ba que n'est pas prison ba je biso ko na prison côté to côté prison ko na prison ba 18h mbula mike na écoute merci félicitations d'abord na remercier d'abord papa Edi Capen na remercier ka colonel Simbo Akufa papa Leta Mangasa bato Kabila Kanga ipolisi kana bakanga na mort et assassinat ko cela papa ni mabongo papa na ye général nani Jérôme le ba moni biso baba ndolela baba condition côté la non atamboko za mabebo Edi Capen côté kon général Edi Capen azebia olela papa Leta leli beaucoup tam sabata boité quel niveau kokoti toi ba msu ba ba slip ba na ba sous-vêtements ngana ba mta pesa pantalon général Jérôme chemise na pesa général Edi Capen ba kabili sous bloc avant to bima la bosse la rango ba transférer biso ba bete biso ba tonga moko boya ma ya jona là to komi na prison ma pas connaît Simba amta est tonga ils ont vaccin et pas qui te connaît Simba auto kufa kana mingte amta ba est amakasi Alexis soit tel biso mi soit tel soit bi te boya ase biso ti moko boy ke ba tia wati ba biloko moko boy na katia to meli atongo so bingi to meli 3 jours to meli pendant 3 jours arrêtez la biso ba bibo ba so to boy tete abi bon siko bo na no normal lo ezati condition visite ezati visite to fana na kat mettre mianche ba ye na mettre tinda ba seli ba créer des ordres au monarati ba kotaka to koti pe na caméra cachée ba koti pe na caméra cachée ba ju ba image après 6 jours vieille les vieilles to ba nous soit na vie maramde les kaki tala fait bon vous la calme vous ba résistant ba combattant voilà tout le monde oh bazali ngam na benga ka bango ba basi na bango ba le la kana kombo nanga sombe la so ba kufi yo na la photo boy na prison na kolela so di mbela so kufika ka yo to benga mbena biso ba mama na bango
au vent d'abord moi ça me soit bon ah les leçons à combien ya yo ah bitumbanga te ya bitumbamboka te vieux lettre bando faire na vie vieux au bosania Kabila partira otombola loboko boye Kabila kozonga na Rwanda vieux Kabila zongi Rwanda yo landi Kabila na Rwanda parce que on on a une photo à fond qui donne na Kabila si ko to kende to bandi to vandi traitement sate babi était bateau ba ko zo soin awate bateau il faut ba bima ba les pas refuser ba dans l'hôpital à Malanga qui ça longa banda balobi pas question ce qu'on a pas fait to na colonel Moaza docteur grand médecin abutaki sangani médecin on a vendu personne en charge dans soin a comme les qui se connaissent simba bimi ça sali copain ba qui se coach masa le boko comme ça ce que faut pas périr pour mi coué comme on a oh mi s'appelle Lingamabu wana chaque jour to kota kiné ba tout dans la prison kiné pour ma boko comme boye boujarati wala robu ma mini ba muscle nyo se boujarati longa déformé faut dire na bosani wana nyos wana nga batienga poignard et katinga veine ya se ya lokolo kota cheville na seigneur batienga mèche ko matia so ba bimisa mèche il faut ba beta ba anesthésie pour na okokate na beta na poto na 3 mois traitement to bando samba premier jour to samba boto mona ba chaîne ba sodango baye misatu baye mibale bando samba na bang samba maître Nico Kotozela festaro maître Nico Maengeli récompense no ya linzambe ba bosana nyoso sala ne lelo ba maître Miange Kotozama vraiment nzamba pambola bin j'ai choisi bisinga clair abi mon frère tika na yo ata bolobi ndenge bo oyo présidence de la République na reçoit ordre et uta likolo na soumis de naza bona limité jongo sikoyo bavoka wana bavoka na bango na kota kanchachi yo mona avoka ko intimider juge ils sont mona salama mais pourquoi yo probo ba image pas dire ma question à la caméra to sambi rien bon to bimi cria to dia sukama il faut que via bima comme via ko sama niveau ta na ko a député sama cour de cassation mais bima lo renseigner ya kaka via ya oke mbina so batuni na betaki yo na buka ke loboko oye mais non on mona lo la na bi papa zala sincère na mission nzambe asenga ina pardon sodango inso otanga kumbona nzambe na likola kutena nga senga nga pardon abi oni sto na so utiliser to sambi sili bake mbule beti jou wango to mulaka boye na sambula to mulaka juge akoti de juge ya lobi na biso na souci na bino na bi ke boza ba innocent to même biso so ya monter parce que ba pesa ngai ba pièce na ko c'est la bino au moins ministère public wana asa bino te asa bango yena osala tout possible mbe bozo na motema ya kokita ndeko na to vanda wana mwana nsemi to sana pafio na chambre na ngaki boye mwana nsemi boye nani o ndeko nani wa mundelo ya Lubumbashi muyambo badio mindongala badio mi aki hôpital tangi ba itibele bu jumo boye na butu to vandika boye to samba to sambi babi na biso ba proposer biso peine à 20 ans peine à 20 ans na ministère public au lobini mutu alo ba lui ngai bon nzamba zaka juste nga na combattant résistant ceux qui na beta ki nzamba au mona mais ceux na beta ki était nzamba au confondre ba o ba mepi ba ndolela ba ya kolela ba lelaka ba yebi ba mo ba lelaki pour je pas là alors to komi sikoyo je wango elaka le 15 mai 2017 le 17 na butu na oki petit na ngayo la psanga na 2h du matin mete beto la line la mukinde la muka non mukabu babuki prison
tout à ma pavillon neuf basima tala muisi au matili ko tala ma ba ko bendana bladité batora ba yama nongi batatembe tum boum porte fumwa ngai mna kero la msamwana ntsemi nzambe na likolo na chambre ebotu na garde nayi parce que ngana tout le monde babu batongole bakoto baluka wo mwana ntsemi nani ngabiaza kuku excellence excellence abima honorable abima botelbo abima ekutu akagaya liputa po via tamla ba otamla pieni na chemise à chocolat via zonga la ti pantalon on comprend via bimé po via longwa wana na 3h du matin po ti bo mona bo ne bo na moto combien d'étapes pour faire otamla malembi ba ba buka un surprise oui na soki nata la prise azati oh ake uba ke boy déjà la nambangu ba déjà na basaki même le mokende vimo un libérateur akimate bozon tozonga na ba chambre na ba cellule boumba ki déjà na kokose loko nini tozongi na ba cellule likambo so le bango et dit qu'appel témoin mais papa leta te ba kebe yo comme na porti yo na vantinga boite ba résistance ba bo mendeni ba petit mususu ba tu peux okima ba kimi na bango biso otena so ba kimi ta kamta kimi ka mutu moko o côté place dans ça te na ko zongi tuzongi te ko kota na ba chambre vimba la moko et dit qu'appel na juillet papa leta juillet ba ki ko fanda bango nyonso na chambre kuma na suka. C'était tous les généraux à Mboka Bakita. Bakota Batali Bosso. Pendant qu'il a pas bien bimana kenanga. Handicapé qui me bon qui m'a maître moi. Mais na telle limite un libérateur qui m'a raté. Résistance toujours. Parce que kimi baloba akimagi. Position pas libana to e bakité. C'était communauté na so ba belle. Zoba. Oko kufa pona ye. Toko yali susute totala yo bababini yo tikali famille na baninga wato vena commune chasa bato na tombo ba utilizo na kangi téléphone na bi bon et comme makambo ya nzambe alors tout monde qui enrôlé enrôlement ba rolé batu muto toma lupanga rebelle we utazali ba rolé ba rouler ba homme politique nous sommes tant ba misuste ngana vieux siko to ya ba rouler biso papa to komaka bu no ba rouler binote double banane ba ko benga ba pen mo bo ba simba vie ngala boyi di ba to il faut transférer ba ke ndolo ba to il faut ke ndolo via benga ba monisco ba ni bani ba rouler so nani ordre nanga nanga ni ba tu tire prison nzambe muto mutema mabe nanga vieux les locaux il faut tout nanga Franck Dieu il faut tout nanga kanisa makamunanga sali biso to koti prison pour organiser élection té si organiser élection qui dans la nanga mais c'est wana nanga aboyi trouble bima ba rouler ba nyonso via bimisa habité il faut refunder na parquet to funder na tripé ba avocat na biso nani maître Tinda maître Mimiange maître Nico makambo bana okosa kene kotuna toko sama na triba sama na tripé biso na boloko na nanga boyi ba rouler Franck Diongo te na biso oh non autre bimaki comme Ali azani azala condamnation 5 ans et bien on va tourner beaucoup mon point Thomas Lubango on dit CPI basamba procureur na bengama maître Nico ordre uti likolo yé moko nanga apesi ordre abi président aboyi mais lelo la kangi photo aboyi lelo nanga na vie ba disi ba tala décret motema ba vie na biso ba sacrifier ki biso na ba fille biso koti prison pona Hippolyte pona mutu wana ba juste au fond raboto mon magistrat ngo jishanga kota bana mainde zala lobi wa boka bino libération John a libéré biso pour que tout na John a libéré biso atika car na parquet à quel aéroport na taxi mikili biso to bimi abimi nengeni bakiko buka ndaka John na bon marché magistrat na mikili
via magistrat comme à danger biso de bimi to bi biso de tikate litre continuer quand attaquer via tikal via ba kene ba kotisi via via bu malade ba via makole vimbi via ke hôpital via ko hôpital kabo 2 jours ba pemba ba tombola vie na ba peignoir à Kabila mutema be police vie au fond mona muto la vie ba tombola fond qui donc on a mettre au hôpital Sacha Mai alors on a monté ba tombola ye no hôpital na ba peine ba ke kozongisa ye so bloko tobeti masolo parce que TV pezangonga bloko tout au vivant na zana ba image eza ebele ya mambo betu maintenant autre zo mona sikoyo ba via bato so to kena ngaliemo to ba lutanda micro to zo ba victime chaque événement etikala slogan IDPS parti à Nemo Nanteni na MLP nda bato bakufisi bato na liti na opposition lelo Franck Diongo na Joseph Kabila kota moto mwa babika Kabila za libérateur Kabila za mutu malamu na o bino bomona lelo Franck Diongo na nanga Franck Diongo na Kabila ngai naza idole na ye azavie nanga Maria se buzo banaye ngana idole na ye via la singa combat ya démocratie via barolo baboy dictateur na démocrate et bala na kate baki ko sala mariage mokolo moko te il police kanambe dictateur via démocrate mais basali mariage est-ce qu'on comprend ba famille on le ba kufi to filmer na ngomba ba ba vie na bango ba tumala abomaki bango mais c'est Hippolyte pour armée qui est commandant suprême qui est na 2006 ba évaluer Franck Diongo balobi aza congolais te aza sénégalais alors il a chaloupe maintenant na ke Sankuru na la kisi village natal na ye Franck Diongo ovulu ti amemi Moïse Katumbi ne akosala campagne na candidat président de la République parce que epa na bango lelo Kabila asengi pardon Kabila azongisi bato bakufa na MLP Kabila azongisi ba dépense nyonso MLP perdant ndeko bayokani pour quelle raison poza muto za ki na koyebisa yo na parti politique moko te pour le moment na sala je défends le Congo za desi na sala je défends le Congo na défendre le Congo nga moko mais na buso baté est-ce que oh ye bango na 2011 pendant campagne ba lever vite ba kenene kuna wana nani ngoyi mulunda ordre ya Félix ya nani ya ordre ya Hippolyte Kanambe ba torturer ba kenena en air à choc dans le cou mais les lorsque qui ba bomaki yo boto tu ka ba vie na biso maître Liba le lokoti mabeli maître Babou le loza na mabeli maître Seito le loza na mabeli ba compagnon de l'élite ba bénéficier ni et là on ni toté ya bana na bango mais to na image de la Franck Diongo na boloko Kabila au pouvoir a commissaire ministre a commis le président à la kachera sali ennemi géré nanga Hippolyte Kanambe souffrance na moni ya type wana ba amer ba kachonde souffrance na moni et kuluso na mema pour na mboko mais na préféré na la pauvre Franck Diongo na ça ceux qui 18 voyage na Tshisekedi na maman Marthe Franck Diongo azoba kana Kabila au salaire ya ko céder pouvoir na IDPS bon oui image mon okato te image mon président fi alobaki Félix Kabila so katsaki Félix a pesa ki yo ngo batelango malamu achaka boichi vi alobaki so Félix a trahi beaucoup vi ça va point de presse belite ne pour na casser vide na ba secret belé wana mramna biso na ye na ko ba o esa réalité pour lelo via batu moté sans doute via batu o baby si ba via batu tant on photo à Franck Diongo na Kabila na koni na éviter ngatindelinga Pauline secrétaire na biso atindelinga la fin de bon atel bon abino non mon a bien te oh Tony non mon ama oh montage oh le balai soko yoka mais oh le web na fandi via du ban nettoyer qui me c'est mon poto à cause de quoi
na parti politique famille fandi on t'a souffrir à ça te nana ko tele mama ndeko na ye babeteki nga fimbu nga bakoteki nga maman papa innocent ya parce que na yeba ka maman zoli ya kutu na kutu lelo na fille wana oya kufa na sevina la boy bébé ba ne bazala na rompo kitambo bana moi basi bomo na mikemike bana ba ko yenga inga wana ba fazer ba to bete la bonne histoire ni mia kufa pauvre kina kufa na buzoba réputation ba sakana kana ngote ba garde la réputation so Kabila sengi pour faire un pardon na ba image tout aux hommes oh na ba humiliation nyoso motale ki même député na lukunga mais ba invalider qui a ça Sénégal mais na lobby nzabe na Satan ba kabwana so ba yoka nini si Satan na nzambe so kutani c'est que Satan ko sala mama na ku est-ce que motema ya Hippolyte Kanambe mabela sala ba marche bandeko na ko luba na critiquer te biso to sali ba marche biso to ko bima ba mo to ko mona botika ko muta kuyo rosalat muta kufi bo nibo to ko ba yidi ko ba mbile ba obeta masasi po ba kirika la ko me bilo so ba kasi bo résister ko ko combien va to kufi ba le autre on peut cet exemple ni na ba aussi ya aussi c'était mon petit ba ko MLP combattant Kapangala ba Kapangala to bo kitana Kapangala maman na Kapangala to bo kitana ai to ko tala maman na aussi pour le bato bomi Kapangala bato la bino pemana c'est Zika Malombe Ziki na yebisi si vous me call petit na Achille Souva banya batumba petit est-ce que ba kina na président Fayulu pour ne ba boma batumba bali ba lifa bango ka le batumba ba rata na Fonis pour olinga ko ba rata biso ba ba rata ba ko na ninga kasafu ngamba ko beti na lisolo zate so to beta masolo yo ko maloko ba bongo na ko kosa yo yebi nga afana na Moïse Katumbi na ça est seul moi na garde rapproché mata jet ya Moïse c'est moi Bessi ngai na sala campagne et na sala le président Félix na fana pa na tamula 4 jours na ko ticket pour enrôlement na fana na Olivier Kamitato na fana ba Chéribin donc combat oyo ba boloko ba to ko tito yebi ba liaison tamboto kina mona ba boloko ba Peter Chani to kina mona ba boloko na landi Peter na TV Peter alobi mutu mususu me yete pour biso ni babundisa ki ye pour longwa est-ce que comprendre to bundisa ki biso ni so pour ye longwa ba corrompre te pour me ba corrompre ba lesi ngambon eloko te to bundisa ki Hippolyte pour longwa bon rejoindre na sens ni bo ba ki to bengana ki ni Rwanda bino boki na Rwanda territoire Rwanda nangomo est occupé par les Rwandais n'habite so comme ba Rwandais parce que bino ba kota kuna ndenge ni je fais de ami de Mukumadi mais nabi Mukumadi a politicien te Mukumadi akala la na la fond na ba ngoti Mukumadi na yebe as aventurieux as un esprit supérieur l'esprit qui domine tout était la l'arté na moment ils font d'abord sur la scène audience minute mais na baté comme de la mboka pour intérêt à mabe bato ebele basa ba politicien te on to ba le lot ebele ba ye mais ba biliti ko ma ngala combattant est-ce que du peu collègue na hosto non ex combattant côté que combattant na le côté combattant ba combattant bato ba combattre ba combattu ah on a kata kishasa yo fait na musiko ba combattant na poto ba tiraka te ba beta kangondo te awa to bomba ba kufaka awa ba levaka bon so ba bio combattant la kisanga pas ni yo na combat ne direct kadadi alors ça n'a pas sur mon combat pourquoi ça t'as pas tanga makila ngi tanga plus de moi d'abord kuna bozo ya mbaye aye pa ya na ye aye to ya na yemba mo abendi mais le problème est ali bato belé ba okina mboka na tribalisme ba est conscient tout le monde va ça Hippolyte Kanambe ba ça est conscient na simé ce mo ko ba boboma boza ba inconscient na on peut exemple Moïse Katumbi Moïse labi troisième penalty Kabila comme kanila Moïse abomaye Moïse abenga ozala Lubumbashi hein liaison tambwi ngai Dieu nani okone nani wa aki président provincial ba Congo nani vraiment toke Lubumbashi vraiment plus diongo toke Lubumbashi to comme Lubumbashi procès ke mabe to bi procès et komema
mutona boloko tala musa zaza biso kitiki na tala musa zaza abende mikili exil là biso là ya exil na exil kuna gena 2000 yo ak exil te ba beta moi vient na failwa vient na bunga mais là vient taler conscience bon janvier vient kufakiti voilà foi jongo poe eliaza boye failu na lobby failu c'est mauvais natambuli ne tona fréquenter tout o ba jour mususu boye mukolo balobi ke ba oboma ba marche mo sa ba changer constitution ya muka to telema sikoyo to bito ke ne pas ya Vital Kamerhe na siège ya Vital Kamerhe colonel wala bima ba beta failu mbata o ba ile mode na tindika ye ba jo na boya bikunete to yo beta na siège double biso combien de fois il police kanambe bozana katima bo manifester lobby ba tele bino kadena ngala mona batu ba asali na olenga ba kangi de chebino kadena na porter côté ba ba secret siège mais mais ta siège indi ba koti ba kadena sikasi fali donc on les kanzelani fadio na bosani wana donc biso to bundi bitumboyo pour l'intérêt ya mboka to bundi ki pour l'autre qui rejoindre Hippolyte oui via yebi via afandi c'est une landwa via to fandi bo piri Hippolyte Kanambe c'est Rwandais dans beto sur labi Hippolyte Kanambe Rwandais mona Marceline on a beto ya simate so ko mbala sima o bana ko tanga ko mamutango a Rwandais alobi no congolais te et bon photo mo bien en 2006 o ba tchaki Hippolyte na ti teni na bere peme na ya nani de bona na biso vie mtabisa ngo mais il y a qui pas na ezalika théâtre to zali aussi sikoyo biokei bino bokeiti bojo intérêt na binoti bojo mbongo bo olia po ba orna minere bino bo so mbongo c'est bon la musabato ba kufakiti o mateke kombe baby biso boto ni na komi na méchant moko grave fanyo reposer na fond boule na ngalio mais via zo kiti bino comme le voir yo edit pour nini via il fallait que na lit o ya combat noble combat au faillu au sala na côté li faillu yo rejoindre nanga akoboma batu nanga bako tirer ba luka monga ko mettre ba famille te bato mino ba bosana ka na so na bina MLP na kanelo na MLP na kaneka fimbu na kaneka baboloko na kaneka rebenga oya ka akoti na Vatika fokuna ndependa cimetière na lobi bato ba penda bana na bango na lobi ngai na ganelo ni na combat na gagné rien bana ngo so ngo wi papa ko kinda su biloko ti yango mo take fan de ngo ba na take na mo ba o eza vrai on a ya vrai on doit prendre mon molière non tu problème molière ka beti biloko OK cotivier tambo mo beta vie biloko mo via kokate ngam na ba répondre na bike tambo mo pour na ko ka tiko te tambo mo a tiki mo sizeni na cho fi na sa émission na tout le monde yo mo to tam visa na sa ma vérité mususu na commune na ba conflit vont mener ba pouvoir c'est fait de ma qui na molière déjà mais le problème est alinini ndeko Fofana ya suka mais monsieur Sili nga fandi bo via benginga monsieur za nga non na za bo ba propagande ba 2023 o ya kana to ye na masala tizon nde nyo bia boko tana ka to na ka mais nga tuni poto ba loba na tenga nai wa kana mettre Saïd a kufi ba kundi Saïd to bien te nga mende ni to ke ndo pa ya banagani to komi place yango oh Seigneur na mona liwa yo luki ba problème na yo na le président de la République siko cette policier ba kokate ba petite force progrès ba taquer biso à la mort oh asuga mo sena église to côté église ba tourner église monoto fait quoi wana tiba ba misusu na kati ba plafond ngai na plafond oko benga na côté la plafond pour na benda vie na benda via quoi est-ce que comprendre non non on sentiment té na moni ba kangi biso de 14 hein à 19 intervention eloko ya liboso ngai naza papa ya bana force du progrès te wana yango te naza papa na bango
na benga ki Peter Kazadi ndenge ba force de progrès bakata ki ba banderole na ngai na ki kotala ba petit basiliki responsabilité nyonso oyo ndenge ba force de progrès bana nanga force du progrès naza papa na bino naza bino problème te so bomone eloko moko sepe na ngote bolimbisanga papa na bino naza na bino très bien na jamais na soa na bino rapport nazui ke bokate babando na ngai pano na ngai na Saint Christophe Félix aza mwana na ngai toza papa na mwana toza na problème rakini moko ezate soko aza mwana na ngai bazwa bana bafoti progrès bozonga naza papa na bino eloko oyo nyonso ebimi awa na ndako oyo ndenge bafoti progrès batumbi na ko réparer yango bango ba réparer le côté. Merci beaucoup, je suis là. Et tu demandes aussi pardon à ton frère chef de l'État. Félix est mon fils, chef de l'État. Aza chef de l'État, aza mwana nga toza famille moko biso na ye. Mamuna biso ko na biso mibali mo. Et biso tout bana papa Tshisekedi. OK, et demander pardon aussi pour tout ce que tu as dit à propos de lui et tout ça, tu t'excuses parce que chef de l'État un peu du respect pour lui. Naza candidat président de la République, j'ai de respect à Félix comme chef de l'État en fonction, il n'y a pas de problème. Mais il faut demander quand même pardon. Non, c'est moi là ça chef de l'État. C'est moi là que ça compte. Chef de l'État a mon eloko moko alibike a sepe nangote na senge pardon za mwana na ngai. OK. Donc batu ba maman église ba mon là, bana ba mon là, moto de Jekoti, moto ko pela. Mais le mina capé va passer en photo. Ata biloko ngo il faut zonga sima. Ngana contre vite. Na ça ni contre. Na contre système ya lo baboyi ya suka. Alo baboyi. Mukolo Félix, mukolo papa Tshisekedi a ko négocier na Kabila ya ko prier mon mari. Parce que biso do prier ni. Ouais, na Kabila nanga ba solo. Bien sûr solo parce que biso do prier ni. Do prier ni. Il y a un point d'interrogation. Parce que point de émission spécifique bon point d'interrogation de prier. Bandela place. Il y a le baboui. Ndam asa interview. Yete le ba combien muto aloba. Faut qu'il y ait un loba on a ça interview moi je suis là. Na ki wana. Alors bi ce qui papa Etienne Tshisekedi akuta na Kabila pour na dialogue à Kodjo et a ko briller Moniere. Atima Moniere plusieurs fois. Abila ko briller Moniere. Akuta ni na Hippolyte Kanambe. Biso de rebriller ni vient lobby que abengi ba rebelle ba libérateur. Ah! Quel libérateur? Quel libérateur? Tu as besoin de monter pirater. Na ye pona loba mabinité. Mais na ye caractère sa vie côté ya kei. Atiki bino wapi? Na ba or tuna mabula diamant na mabula kolta. Atika ngande. Atika mutu ta press diet. Ba petit ba panzani? Ah oui. Soki na bino na mona mboka deti atokoki musika. Mezamawa. Ba politicien congolais boyebaka oyo bolobaki lobi pe bozo continuer koloba pe bozo tia bato o botambola na bango bisikani. Le mal ya mutu mindu et puis na bozo na pesa message mo. Le bébé vie a benga itison alobi a capable asa sanga basalanga mabe na kati ya kindi na zangwana ata yaza musika. Mais vie oui position petit note ngala combattre résistance. Yebi combien fanga na katali wa yebit. Mais muto otinda pas bon manga même si on t'a kufa mta libosoti. De yo otinda. Il y a lobby bien, ils ont témoin. Ils ont béni na bien faire lobby que pour ba sala nga mabe eza facile. Et nous parce que quand on a nous le plateau, nous ba hôtel mela yo. Pour sala nga mabe eza facile. Ils ont besoin na en contact, hein, ba solo na yi. Malgré qu'ils ont il y a la bon mais ils ont benga bi massa zo en considération via lobby que so salaire ba ko salo mabe. Parce que na ba mabe on ba ko sala nga ya ndenge nini. Ah oui, c'est important, mais le code Facebook y est, les réseaux sociaux y est à lobby, maloba wana etikali. Mais quand les arabes qui ont lingo loba okolobe sikani. C'est important que mutu na couleur na ye, mais mabe ya bato mindu kakaboui. Tango ko bunda, tozo bunda sam. O tango ego simba, obosa ata chauffeur. Obosa ata mécanicien o abusaka mutuka. Ndeli kambo. Tobunda. Toyeka. Mais soki diamant et monani.
boke oteka na inverse bato bakotaka na mabulu obosani voilà nasilisa obike jour kongo te pardon bozota moke obike jour kongo toke tosilisi makambo force du progrès bamenasa biso tokomi sikoyo nga te meni na koleka mabe na otala esikoyo au petit bon zoka $50 bofuta batransport lobi tomonana tosolola bon nga matia l'hôpital yabo vient payer 30 000 balles. Ah! Quel niveau motema mabe! Hein? Nous aussi va $50. Mais bon. Na lobi na yo ka on pas tomber une semaine. À ce moment-là. Et monsieur Sili, to kuta